Kinshasa na biso réalité ya banaki réalité ya banakino. Chef de l'État Félix Tshisekedi Tshilombo akomaki na Lubumbashi mokolo ya lobi ye akoclôturer table ronde ya bovandi malamu entre communauté katangaise peluba kuna na Katanga. Gilles Alengete azongeli maloba na ye kotalisa lolenge kani ba propos na ye bimaki na contexte na yango. Toyebi ke mokolo ya lobi équipe monene ya wenge ba musicien presque nyonso bazongi na ville province Kinshasa pour na kosala ba production d'ici mois de juin wapi bisika ba kozongisa biso na époque ya ba 90 wapi tango wenge bandaki ko beta makasi. Mbote, édition Lele Bandi, Tikato Fongola Yango, na Lubumbashi Biskap, chef de l'État congolais à ce séjourné pour na clôturer table ronde ya bovandi malamu entre communauté Katangese pe na communauté Luba et Salemi na présence na Yemoko Sima ya Bokende ya Premier ministre o azalaki ko présider yango kasi bolanda ndenge ezali ko salema Biskap chef de l'État Yemoko azali présent. L'aéroport international Yalwano, chef de l'État, ayambamaki na plusieurs personnalités politico-administratives, notamment provinciales. To rappeler que Félix Tshisekedi a sali le placement na Okatanga pour clôturer conférence interprovinciale sur cohabitation pacifique entre la communauté katangaise et kassaïenne. Boyeba que nyonso e bandaki na premier ministre wazaki sur place pour na koluka ndenge nini Congo esengeli ezala uni pe baninga bavanda ensemble kolongo la tribalisme pe bongo na bongo Kinshasa et l'équipe partout. Toke na parlement, professeur Topo honorable André Mbata a remplacé bon Jean-Marc Kabundo, élection Salema Kilobi. Lors il y a plénière n'a parlé le peuple et Salema Kindeyeni. Image fait commentaire. Député national André Mbata Azali élu premier vice-président de l'Assemblée nationale démocratique du Congo. Yango Salema Kyoku élection organisée na séance plénière mercredi 27 avril 2022. Yé a remplacé Bongo na poste ya Jean-Marc Kabundo Oyo a démissionné po na ba conviction personnelle. André Mbata Azali le seul candidat na poste réservé exclusivement na CAP pour le changement CAF, pe particulièrement na Union pour la démocratie et le progrès social. Bisika honorable Jean-Marc Kabundo Azalaki Bongo radié. Au total 446 élus nationaux qui part na vote yango ye azwaki Bongo 402 voix à l'issue de l'élection. Na discours na ye a prononcé que les bossiers Assemblée nationale na plénière avant vote André Mbata à la kaki ko réservé traitement rapide na ba initiative parlementaire ya ba collègue na ba député Père Osala Monsala Lolenge Sengali Kinshasa et l'équipe partout. Très bien, Ngoko, Gilles Alengete, inspecteur général, il y a IGF Azongil Malobanaye, Kota, les Sanengi, ba propos naye et bimaki na contexte na yango. Pe lolenge kani batu ebele ba BBC yango to pe ba loli yango a salaki publication ya communiqué moko pona kozongela kotalisa que azalaka toujours na compassion pe de cœur na ba nyonso bazali konyo koma na Est Démocratique du Congo bolanda ye na élément auto sélectionné bino awa. Na mise au point moko et salemaki mercredi 27 avril 2022, Inspection générale de finances IGF Namukuse ba dénoncé mauvaise interprétation et ba propos tenus récemment na chef na bango Gilles Alengete liboso ya ba investisseur na Texas na États-Unis d'Amérique. Na document yango IGF a regretté exploitation malencontreuse de ses propos na batu mosusu mal intentionné car Gilles Alengete a présenté ba opportunité oyo RDC allait offrir contrairement à l'image vendue par la personne mosusu étranger. Les bosso et investisseurs na sujet avancé à lutte contre corruption et détournement à deniers publics na RDC le sous climat des affaires inspecteur général a utilisé qui propos ayant suscité ba malentendu en sortie de son contexte selon ndenge ba komaki na papier ngo poye alobaki que guerre ezalite na République démocratique du Congo guerre ya est batala kango na télévision ezali très loin ya capital pe ba institution mboka na biso likambo oyo bato ebele batelemi
pe bango balobi que ezali malamu mingi te kotalisa bongo ezali ko cracher sur mémoire ya ba mort nyonso ya guerre ya Est. Par ailleurs, IGF a précisé que lokola tout congolais chef service Gilles Alengeti a compatisaka na ba malheur ya ba compatriotes au bazalaka na Est au bazali ko subir régulièrement baso ya ba troupe. Par ailleurs, IGF a précisé que le coup la Congolais nyonso chef ya service Gilles Alengeti azali ko compatir na douleur ya ba compatriotes meurtris na Est au bazali ko subir régulièrement baso ya ba troupes armées contre lesquels chef de l'État a télémaki pe gouvernement FARDC bazali ko ménager aucun effort pour na ko ramener kimia na partie Est du Congo. IGF a noté par contre que en dépit de l'insécurité créée na ba groupe armé na Est du Congo, RDC ezali considéré le pays en guerre té. Malheureusement, yango ezali ko freiner développement ya mboka tout simplement parce que RDC ezali présenté le pays en guerre alors qu'en réalité ce qui komi au kuta ke ba ville minene mingi ezali nango na guerre té. Kinshasa, Lubumbashi, Mbandaka pe bongo na bongo o kokuta guerre té. Guerre ezali na une partie ya mboka na biso o d'ailleurs mokonzi mboka ezali ko bunda butumo ina état de siège na ba négociation de part et d'autre pour asilisa likambo ya situation ya sécurité à Est. Ainsi, IGF assène la population va prêter attention na ba récupération politique par de personnes au balingi te ko ba investisseurs ba na République démocratique du Congo. To rappelé qu'inspecteur général de la finance a déclaré que devant ba investisseurs américains que guerre na Est ezali te question ya ko attirer ba investisseurs internationaux na pays ya Lumumba. Déclaration yango esistaki indignation makasi na Est démocratique du Congo rayon région o ba insécurité ezali makasi pe bandeko ebele basepelaki nango te kasi ye azongi mpona kotalisa ko ye azali toujours de cœur ya bandeko nyonso ya Est pe atikala jamais kosabote nyonso eleka na Est mais ezalaki propos oyo ezalaki na contexte moko kotalisa ko bavile mosusu ya RDC ezali kitoko en depuis ya Est oyo car une partie bazali kobundisa po basilisa insécurité. Kinshasa eleki partout. Nouvelle ère na radio-télévision nationale RTNC Bongo Elamba ya Sika, identité ya Sika, programme ya Sika, toujours na cadre et objectif ya nouveau narrative au chef ya média congolais, ministre ya communication pe média Patrick Mouya ya Katembo azali ko kumbela bolanda asala ki présentation yango na présence ya premier ministre ele kana ki nini image pe commentaire. Radio-Télévision Nationale ezali doté officiellement na nouvelle charte graphique depuis mardi 26 avril dernier à l'issue de la cérémonie sous auspice ya Premier ministre Jean-Michel Sama Lukonde. Premier ministre également a présenté qui en séjour l'an 1 ya gouvernement naye na nouveau décor ya chaîne nationale. Ainsi, slogan église au milieu du village ezala qui muet entre voix et vecteur de l'unité nationale. Il y a plus de 7 mois depuis la clôture il y a concours, il y a conception, il y a nouveau logo, il y a chaîne nationale. Kima Kinzenga Fredeni, Zalaki Ere Gagna, na concours, il y a logo RTNC, à Obzwaki Bongo, chèque Moko, il y a 1 million de francs congolais. Il faut signaler que nouvelle identité à RTNC Zalaki présenté lors d'entretien entre Premier ministre Jean-Michel Sama Lukonde, Pena, ministre de la communication, P média, Oba explica Kiango, Liboso, il y a Bapandi Sango, Boye, que RTNC, et Zuika, ka nouveau logo, ka Sézu, nouvelle grille de programme, programme Yeke Yamalonga, donc changement na nyonso. Après plusieurs décennies, chaîne nationale télévision ya République démocratique du Congo a adopté Makamba Sika Nanzela ya ministre de communication pe média Patrick Muyaka Tembwe. Azali toujours ko promeut idéologie na ye ya nouveau narratif. Alobi que Makambo nyonso ekotambola malamu botala kaka ndenge RTNC ezo changer pe nyonso kaka décorté ba programme fond lelo ya lakisi que RTNC banamboka pe bakoye kolanda yango lokola chaîne nationale to pesi kaka matondi mingi na ministre ya communication pe média oye ko changer makamto bandi ke e bandi na chaîne nationale kase ko kita pe na ba chaîne nyonso na ba programme nyonso ya télévision pour makambo échanger. En tout cas bravo Kinshasa elle est partout. Spaghetti roni pe macaroni roni ezoteka partout somba yango po yango déjà pour na bonne santé ya libota mobimba bozwa élément auto proposer bino kaspo bo santé botala ka bien logo ya Beltesco ezala toujours wana.
Bayeli susu bango banani société Beltesco toujours ndenge amesana ko sunga population congolaise. Sikoyo ayeli bino eloko ya motuya tunanga nini ezali bongo spaghetti roni oyo bozali komona ndenge bazali ko présenter biso yango awa ezali produit moko kitoko makasi okoki kolia yango na biloko nyonso oyo olingi Thomson soso viande ya lolenge nyonso tope madesu oyo na Kinshasa tobengaka madeblo oza mobimba bana mikolo tout le monde a kozala d'accord na spaghetti oyo roni esengeli koyeba ke pâte alimentaire oyo esalemi na semoule de blé ezali na elengi pe guna ndenge ya kosakana te kasi babosani bino te baye nyonso oyo pe baza batu ya ba nostalgie balela ba macaroni Beltesco acheli bino pe lisusu macaroni roni yango pe lisusu ndenge moko gu ya ndenge ya kosakana te elamba makaka ndenge moko mwama ya muke ya moto etoki oche yango na kati quelques minutes après ebeli bana ya classe ba papa na tongo va bakende musala yo pe mama soko ngo kende marché okoki ko beta yango repas moko ya 5 minutes esangisi libota mobimba pe bozali kale na journée bokoya kolia kaka na pokwa vérifiez toujours logo ya Beltesco tango ozali kosomba po ba mwifi na Kinshasa bazali ebele po yango de ezali ba produit ya qualité supérieure oyo Beltesco a chelibino na marché to offrir bino produit kitoko o babengi spaghetti roni ezali pâte alimentaire à la semoule de blé. Pâte alimentaire à la semoule de blé oyo ezali kaka spaghetti roni oyo esengeli ko lesama na mabota na biso maman responsable papa responsable ba étudiant ba coopérant spaghetti ezali kaka moko ezali spaghetti roni oyo ezali la qualité supérieure oyo spaghetti oyo baleka ngo partout tozali na produit msusu babengi ya kitoko makasi babengi macaroni ya Beltesco en tout cas ngala benga ngo kima kinkaka ezala l'habitude ya consommation na bino mikolo nyonso ya kolia macaroni roni na spaghetti roni po ezali biloko oyo ezali kotonga nzoto ezali kopesa biso nzoto makasi po toyeba ko vivre longtemps na mokili ezali cadeau signé Beltesco mwana mama yebela pona kolia biloko ya qualité il faut toujours Beltesco po yende akanga Kinshasa République démocratique du Congo mobimba uta batango ebele autre bakité Tolobi Kinshasa et l'équipe partout. La ngambi ya religion bisika pe ministère en encore organisé conférence prophétique samedi 29 avril on a 10h na salle Congo Loisir croisement 24 novembre boy bakemilulu yango eko kambama na apôtre Roland Dalo pe nzambe akozala présent bolanda. Bien-aimés dans le Seigneur, c'est moi votre frère Anthony Kinzo, pasteur au Centre Missionnaire Philadelphie. Je viens aujourd'hui simplement pour vous inviter à cette merveilleuse activité qui est organisée par le ministère en Corée, qui est dirigé par un merveilleux homme de Dieu, le pasteur Francine Dokai. Et cette grande activité, c'est la conférence prophétique avec comme orateur l'apôtre Roland Dalo. Ça se passe au Congo Loisir de 10h à 14h. Bien aimé, il est important de savoir une chose, c'est que la prophétie, lorsqu'on est en train d'en parler dans 1 Corinthiens 14, le premier verset, on insiste sur rechercher l'amour. Mais il y a un détail qui est important. On dit aspirer aux dons spirituels, surtout celui de la prophétie. La prophétie, à un moment de la vie, est importante parce qu'elle vous donne une direction qu'il faut dans votre marche avec le Seigneur. Dans les grandes saisons de la vie, il est important d'avoir un ainsi dit l'Éternel. Je vous invite à venir écouter ce que ce Dieu va vous dire. Le Dieu de la Bible, le Dieu du pasteur Francis, mais le Dieu de l'apôtre Roland Dalo. Venez avec la soif, venez avec l'amour, mais venez surtout pour écouter un Dieu qui va vous donner la direction. Que Dieu vous bénisse, moi j'y serai et j'espère que vous y serez. tobosana te ke arrivé ezalaki lobi ya bamusicien ya wenge nyonso oyo basala biso plaisir bane eleki bazongi lisusu mpona kosala mosala elongo esali kitoko mingi bakitaki na aéroport international njeli mingi bazali na baproduction oyo bakosala surtout mingi le 30 juin oyo.
S'il vous plaît. Antonio Pelicano. Voilà, ils sont là, Wenge. L'ingénieur. Vous remarquez, même ceux qui travaillent sont en ébullition. Wenge est deux fois. Antonio Pelicano, Tutu Kaluji, Monsieur Ndombolo. Asuka. Voilà. Bon, les grands artistes, Titina, bon va la ville, bon va retour. Un cocotte. Moi, Mouké, c'est autant de futurs, à venir les avenir qui ont la cala. Parce que, bon, et la famille, la famille, moi, ma propre chose à rater, mais en tout cas, propre chose à rester sur mon terme, petit matin, Mouké. Donc, il n'y a pas que sur la monnaie, non, jamais. Sur la monnaie, non, c'est que la grande joie, parce que la monnaie, c'est pas Mouké, tout le monde ensemble. Pour ne pas être égoïste, pour faire la question. Non, c'est bon, qui se repose. Qui se repose, ils sont fatigués. Merci beaucoup. Et puis voilà, c'est les boules là. Ah ben oui.
Je viens de descendre. Naye que ici non. Parce que là c'est en direct, il faut. Napresaka bango tu baosala mosala kitoko bazobeta yango bagote na bango bato bazolinga banzembo na bango bocontinue toujours ndenge wana bomoko ya babate toujours kitoko. Merci beaucoup à Patrick Kopema. Merci. Nous continuons de kitoko. Quel plaisir. Yamandala. Le grand cadre. Rapidement, Bobo Liyonde. Le matériel et le tout. Vous savez, dans le Konzi, il y a 4 départements. Il y a l'escorte et l'intervention, il y a la brigade Sinofi, et puis il y a l'intervention. Nous allons faire de la sorte que ça nous être à l'auteur. Nous avons l'habitude de faire, on a fait des matchs Vita Imana, on a fait la francophonie en 2012. Donc, nous, c'est notre travail. Encore une fois, nous allons prendre un mot par rapport à la voilà. Titina Yakoto, Yabo. Pas qu'il y ait du panique, c'est panique ici. Déjà, on se réunit pour faire plaisir aux gens. Donc, tout en été pour nuire quelqu'un, pour étouffer Mao Bazoya. Et cette édition est le 28 avril 2022. Dans cette édition, on présente les bino. Merci à l'équipe technique et rédactionnelle. Merci à Bino Balanda qui sont partout dans le monde. On très prochainement. Na souci ma quoi à servir Bino nenge mon sale sale mara awa. En tout cas, botika la branché. Bo ça la biso toujours confiance. Bye. Magazine. Magazine Kinshasa na biso. Réalité ya banaki, réalité ya banaki, réalité ya banaki no.